Eh, eh, nalukaka ye, nazwi ye lelo. Ah, tika dida so ata na ye mo mkusa mwana oyebisa oyo. Akomi te. Nawesi merci, mais dasa bosebeke ale tata yaka olukaki yango osisango ye napesaka mpasi mpo na nsima mokuza mwa animateur mpo oya surtout abwakisaki yadisesa ti ata vraiment boti kokosa contre ya nde moto ambongaki panesu te, bobwaka kaka. Mais sikoyo fo yeba pasa nako bapesa oyo, fo yeba ochapsa. Mais non, yebi te vraiment, mais nga ntina ye na Lubumbashi na so nazalaki misa quartier la te, donc soda mpe so ya quartier la te ti sikoyo. Natoloba ngo totala na annonce na nga. Ti sikoyo soda ya quartier la te de soda na omona lowa bongo banini eswanga mabe boye mo mokolo orchestre aleka na batv na tikala koyoka ata jamais ka biso ni rien. Mokolo mouvement naza libanda te, eza mpo soki rien, donc ti nazongela mpe kini doka nde na biso nazwaka nde mpona mouvement, naluka ndenge nini lidusu nini nakuta na po eza bon. Nayotala sikoyo ndenge nasala baanalyse, nakoma kobaye vio, nakomi komene make na quartier latin, na ndoli ya bahamburger, bashawarma, donc nangi nanga pepele. Mais vio nakomi nango kuna, ngambo nakomo baya yango, nakomi trop loyenge. Ekomaki pere mo boa olala bolamuka, baya bapublie bana babraza, bapublie baya place mouvement voyageaki, oyebi. Yo oyebi te. Yango naleka naye na dringi, batindi ota boye texio mpe eza te. Donc eza boye, soki babiso ozonga mouvement, ozonga na yo. Quartier la kasi go nabomi orchestre nango. Chance wana lelo. Sikoyo nga mpe na comprena raison ya kolongwa na nga ti. Donc nga na comprene eza kaka kena, en tout cas il fallaki nazwa mwa responsabilité yanga moko, na se retire, nazwa mwa responsabilité mpo na quartier latin. Mbala liboso nazwa sikisa bongo eza na quartier latin. Naoya place yango, namoni ba ye jeep ne, est-ce que place yango namoni bamisien mosusu bavandi wana banini, oyebaki jeep nyonso, jeep sikoyo yanga kima naoya soni, naoki soni na kima bo akiti déjà, parce que natemi mpona place, atemi liboso ya porte ya paleni, mais pale yango eza ya kuna te, paleni mo beka bandi bu un moment kiti sikoyo oya na banga na duka ondika polisi te, nanga avandika ndinaka aba ya fete etanga betanga na ningani mpe bandi ando talanga quadre kando mpe amba mo conseil. Abonnez-vous massivement à Wande Source. Bakita plein na terrain, à récolter l'information et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyandankala, twende! X-Bass Marandura. Frank Semai. Excellent fidèle internaute, merci de renouveler votre confiance sur www.africainfo.net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay et Papi à travers le monde. C'est votre émission Culture Info. Culture Info vous amène toujours les artistes qui travaillent pour l'intérêt de ces grands pays, la République démocratique du Congo. J'ai un artiste ici qui est venu nous voir. Ça fait très longtemps qu'il ne passe plus aux médias parce qu'il faut travailler. Au moment où quelques singles déjà largués sur le marché des disques et ça là qui vrai bien na générique, et puis il a surpris le monde. Yembi Rumba d'ailleurs, nzembo Rumba ebimaki avant, après osa featuring et c'est bien, il évolue très bien na carrière solo na ye. Lui, c'est qui? C'est donc l'artiste Kirikou yango yeyo mingi babi ah Kirikou. Kirikou, bonjour. Ouais, bonjour Franck Stemayer. Kirikou yango. Ye esali bato bien mpe leader. Okoa mpe leader, hein? Amobebe leader, oyemba mpe bamisini babele leader. Kirikou, ndini obongi bo. Sema mobala libala namoi lopete te. Si, oh, toujours, toujours obongi ya Kirikou, ozomona te. Bon, nde ezalaka aire moko boye, mopo po abeta suti, abwaki selfie mwana mwa pembe, aire moko mpe yange ya momo abwaki eloko na ezenga loketo, aire moko apemi no ndenge mwa Kirikou abwaki mpe dansa bosa pe abwaki ntima apemi eloko kalami mpe te bo ata mosusu de kasai tota mosusu boyoka mpe serrure, toyebi te ebunda nana babimisa motu do bana mapasa moko boya babenda mpe baleki na bango. Kirikou, obiki oza mpenza na actualité tant qu'artiste, faut toloba parce que baœuvre na yo. Ezali, et d'ailleurs moi je t'encourage, hein, bravo pour na courage wana okendaki au Katanga. Travailler, tout le monde dit obwaka biso générique maboko, générique tete nani nabetaki Adjume. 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 Obetela biso namonaki Miss Kale Baron. Napesi mbote depuis naki na Kolosi pe. Boss Silva. Kale Baron. Boss Silva. Ça livre bien. Wa staff kangi ba staff tout na kati ya Katanga. Lubumbashi, Kolosi, Kasumbalesa, Lubumbashi, nani Likasi. Likasi, do yaza kotana tu wana. Na ba Ruashi tu na rongi. Ezali. Makambo ezokende ndeni. En tout cas, mambo ezo évoluer na bonzambe, donc tozo vivre na bonzambe. Ere moko boye makambo yango osala omwa neti ere moko otika momonaka Nzambe atie loboko. Ere moko omonaka kilo, moko omonaka ekomi nango pepele. Donc tokende nango bongo, l'essentiel ezalaka losambo. Losambo kaka. Mpona ba témoignage nango ebele okenda na Mangembo. Ah vraiment, en tout cas, baye ebele basetompa na bango, tosambelaka. Natimbela dako mpo kala bayebele bosambrie bayebele tobana na bango baketa banganga mwa mpena boke boye na bia yanga alobi fo nakende akende mpe kuna azongi bapesi mai moko tambusaki toko na pompe kaka te aya apesi ye songo mata na podium nga siko nakende na kaka basambeli na kaka kolo Yesu nafukami na mati nanga mpe ngomba te okende boye omona te makambo efungwami. Nzambe kaka nde niveau wa losambo kaka nde ote. Très bien, losambo. Alors Kirikou, nanga to tobanda mwa malili mpo oyo akapena moto ya chaud naye kolamusa bato mwa moke na mwa danse ya babos esala biso mwa vrai bien mpo tokota pena na kati ya masolo yango ndenge fo tosolola lelo quoi. Ah, les dollars Rihanna, ba oyo bayebi yango bayebi. Les dollars Rihanna, les francs congolais. Nayemba yango trop. Boyebi yango, boyoka yango déjà mikolo. Mais esala biso eza eloko ya ba œuvre na yo. Mikolo toya na ba série na ba te, c'est-à-dire que tokobeta masolo ya yo awa na plateau oyo. Nalukaka ye nazwi elelo ale tata yaka olukaki yango osisango ale dansa babos tobina mabina babos ale vola yelele vola vola yelele vola kumbanga ye umanga na nsima na yo papa fololo umanga na nsima na yo tututu kitoko wana eza ba œuvre quartier la tika koloba mbongo alia bambongo nayeba ndeko ale dansa babos boss. Donc wana eza ba œuvre. Ah ouais, c'est très bien Kirikou. Alors oyebi ke bato baomeluba ah Kirikou ntango moke osalaki na kati ya Quartier Latin, omarkaki époque na yo, il faut dire vrai, parce que Quartier Latin eza orchestre oyo esali baartiste ebele, esali bato ebele na mouvement wana. Mais ntango Kirikou mpe aye asimpose, asali makambo ofala asala, esalaki mokili vrai bien. Mais jusqu'à la preuve du contraire, Kirikou, bafanatique e ya Quartier Latin e ya bato balingaka artiste en soi Kirikou, nano bacomprena mpenza raison ya bolongwelo na Quartier Latin te. Est-ce que tokozwa chance wana lelo? Sikoyo nga mpe na comprena raison ya kolongwa na nga ti. Donc nga na comprena eza kaka kena en tout cas il fallaki nazwa mwa responsabilité yanga moko, na se retire, nazwa mwa responsabilité mpo na Quartier Latin. Mbala liboso nazwa sikisa bongo eza na Quartier Latin, epesi yanga mwa bavertige mo bamasanga banini mwa baloyenge naomonaka ino nde nakumbela makambo nakufa lokwa Arafat ngasi yesu akufera moto bani. Donc via drink ekomaya mwa bakokufa Arafat ndoki eza esengo, ndoki oza na mawa te. Artiste non, oh. Eza liwa ti ya liwa nabi teke naseki yango na mes condoléances na famille na bango, na mes condoléances na baoyo baoyoka lingala na Côte d'Ivoire, batransmettre na lingala oke alobi mes condoléances. Donc c'est un peu ça. Donc wana eza entre parenthèse. Donc mwa loyenge oyo nde selon nga mpo nga mpe kokolonga na Quartier Latin na kompona yango te, nawaka mposa oke Lubumbashi. Bon, nayotala sikoyo ndenge nasala baanalyse, nakoma baye vio, nakomi komene malgré na Quartier Latin na ndoli ya bahamburger, bashawarma, donc nangi nanga pepele. Mais vi oyo nakomi nango kuna, nga mona komo baya yango balo nakomi trop loyenge, tu vois. Na so nayebisa presque naki Lubumbashi olinga te yo nasibendaki no mpo ekomaki pere moko boye, ekomaki pere moko boye olala bolamuka baya bapublie bana babraza bapublie baa place mouvement voyageaki oyebi. Yo oyebi te. Yango naleka naye na dringi batinda yo ta boye texto mpe eza te. Ana mibenda nanu, na meka nanu komiteya nanu. Ndake ntina azongaki, nazongi na bulu pene ke non, ntango Trace abengisi nga, nane nakuta na vie na nga Dicap le King, nakutanaki ni na Lubumbashi. Ti nde nazwi baconseil abesenga nde bani, ntina azongaki makambo Trace ebengisi nga na bulu so na video makambo ya Trace, mbala moko Quartier Latin, po ti sikoyo naka naposa Quartier Latin. Attends, Kirikou, est-ce que parce que aux artistes et biso toza bajournaliste, donc à chaque fois soki likambo ezoloka na orchestre songolo pakala, tozwa toujours information. Ah, tala boye Kirikou, boye Kirikou, boye. Est-ce que c'est vrai que Kirikou, artiste oyo Koffi Olomide abandi koconsidérer comme son fils, comme les soldats du groupe, apesi yo mutuka, yo osenga te, c'est-à-dire que ozomérite yango na babulu osali, apesi yo voiture, vraiment tomona yango, esala bato tout plaisir? Ah, Kirikou au moins azwi car, ozofutela ndako ya bien na Bandal. Mais à un moment donné, olamuka un bon matin, oyebisa Koffi Olomide ke vie TV na ngai na ndako ekomi moke, na besoin TV monene. Est ce que masolo bongo ezalaki na ya solo? Parce que kamusa bato ebele na niveau na yo oyo osala Koffi Olomide TV. Nazala kuna écran nde te. Nga nauta na ye Quartier Latin na sapato ekatana, polo eza na esala géographie awa na ya Quartier Latin bongo, ntango mutu monene empoine na ya Quartier Latin bongo, na ya Quartier Latin te, elongi matama ekota. Donc naka eloko te na Quartier Latin. Donc eza, donc nasengaka ye nde TV, naki président ya TV te na pale, nazwi pale, azwi nga pale, bana mo déranger chaque siko président mutumba ti abenga mutu nde mobo ayo akende kuna kopesa wa TV, ayo ezonganga TV, TV. Est ce que yango elongolisa kosenga TV? Non, asombelanga, nazwa TV, nakakenda mpe Erike Gwanie, basolaka na telefone, etombe mpe su na komele mpo na TV. Ayesi Erike Gwania, lukela na mwana TV ono wana ville, lukela na TV mo na ville, sombela na bambongo no nde Erike Gwania bengo oza mpe yaka bona na ville, naluka TV nde nakendaka nde Erike Gwania apelanga mwa TV mwa gare bani abi tika odérange, odérange mpe mpo na TV vraiment bani nabi mena na TV tala abi nabi amimi eza monene ku makasi na Quartier Latin. Nga na Quartier Latin sali te, na Quartier Latin lokola moto atia bamouvement minene te. Tu vois le truc, le Quartier Latin façonnant baa na raison bo apelanga TV, natia TV na palais, natia décodeur, mais po surtout ya palais eza na nsima mopo marie te, moto apesanga boye, mais barelation, barideau, bambetu, bakiti, banini, barelation na ye, baaquarium, barelation na ye. Vous voyez, donc c'est un peu ça, baparfum. Loko ozo reconnaître Quartier Latin de façon na yo esali yo ozala pena artiste monene na mboka oyo, Kirikou, pourquoi pas kobatela esika oyo lelo yo moko? Atuka mwana kosoa te, soki ofula neti totya neti moi bamisa Quartier Latin, soki apres ezaka fuli baoka neti ngai eke bakomi na ba mpo motu nyonso ana mwa kiteti na kati bimaka, eke bakomi na bamwa bakiteti moko boye, eke pres mpo mopa ya mopawa ere moko bobo abina tika ye nanu banini so sikoyo basizundo na espace boswana mapapu to bambama mabe sosalaka soni ere moko boye, tala wana nde koéduquer nga kua mais so nakomena berere ebele, cause ezalaki ya komela trop. Komela trop. Na Quartier Latin nango komela trop, kobunda trop. Koya rep retard, komanke baninga. Nayebisi yo biloko wana tout, sikoyo nga mwana baki nakima na okini nasenga presque ndake vacance Lubumbashi, aboya nayebi na bulu nakima nano banini. Est ce que okende Lubumbashi ezali raison to ezali place oyo okotikela komela oyo olobi ke okome komela trop? Teke nakodire trop boye nini, naye nabunaki Lubumbashi mpo nayebi Lubumbashi kuna chez oncle na biso baprière fort. Nga natiki bière na Lubumbashi, natiki mpena drink na Lubumbashi ko natalaki Lubumbashi mpena nakotaki mpena na mwa baprofondeur ya makambo ti mpena elavanga cerveau, ti nazonga King boye, toyoki ba 2 ans yango natiaka su drink te, parce que ntango nazonga na bula Quartier Latin, ere nabeti baka Frisel mbamo Jonathan Mutambala bimi ka le même jour toswane naese naoke concert Mwamba Frisel, so na vida yango dans zinda dans 2 jours naokende Matadi mpo nakotangola programme nanga ya bo e naye Matadi, Mutamba akomelinga petit zonga Kini nakoto studio, so natali ah baLubumbashi bangola koboma ya koboma carrière na batala na nga naonima offre via yaka Kini, nazoyeki ve toswane no petit na mbongo apio te na nga nakoti sino produire ambwana ti nde tobanda makambo titi nde tokende yango mpe. Wana mpe Quartier Latin oyebi position nango te? Wa position te, wa siko ntango nazongaki na bulu nini kete nde nabeta bangola, ntango nazonga boye mbambo wana naluka nde nini. Nakuta ve nabondela, oyebika nde ezalaka, naluka nzela ozonga mouvement, so aya tobanda mamba Jonathan nde ezomema ntina nde toyokende boye ti nde toza boye. Mais comme ndeni koma ofinga baadministrateur ya groupe Quartier International? Nafingaki nini? Merveille Rambo, Ronsard Ngoma baleka na te batransmettre message. Ya mokolo orchestre ke yo na Quartier Latin te, yo ndiro osepela os'en prendre na bango pendant que eza maloba euti mpa na bango te, batinda bango kotinda. Ke ngai naosa prendre na bango na nini? Na yo ndiro osepela te ke baloba ke yo balongoli yo na Quartier Latin. Mais non, yebi te vraiment, mais ngai ntina ye na Lubumbashi na so nazalaki misa Quartier Latin, donc soda mpe so ya Quartier Latin ti sikoyo. Natoloba bango totala na annonce na ngai. Ti sikoyo soda ya Quartier Latin de so ntango amona oloka bongo banini eswanga mabe bino. Balobaki balongoli yo. Olongwe mouvement. Mais mokolo orchestre atindi bango baloba basani. Bo ye mo mokolo orchestre aleka na batv na tikala koyoka ata jamais ka biso nini, rien, mokolo mouvement. Oloba bongo nayoki su mwa baba esalaka kaka bien te banini. Nasola na ndeko na ngai, nasoli na fc botya na seko wana pale na ngai ya banini kunde na libanda boye, eza kaka mpona ya position na koloba bien, eza mpona lokuma mouvement, mpo nga soki naosala badésordre bakutikuti na nzela, eza mpona esonga mouvement te. So libanda boye eza mpona se rééduquer, autant na ozonga na mwa bacomportement bien bachange, moto amisa quartier ata dine mpena oza mise, tu vois le truc? Très bien. Naza libanda te, eza mpo soki rien, donc ti nazonga mpe kini doka nde na biso nazonga nde mpona mouvement, naluka ndenge nini lidusu nini nakuta na prise bani, nalukaluka mpe lidusu yango, me banda omonana te, akutana ye mo mopa ti Jonathan mpe ye nde mpe ayobimisa motu. Tosambala kaka nde Nzambe atinda bato na biko bandola banzala ebele boye te, mpo mosika Quartier la te eza liwa banini, mais Jonathan Mutamba, c'est un boss, hein? Ah, de temps. Est-ce que omoni ceci dit que Kiriko est insupportable parce que outi na orchestre, otambola ba orchestre presque nyonso ya minene, on peut citer Wenge Musique à Maison Mère, au travail kuna oboka na générique à Primus, oye na chez Ferre Gola, Jeux de Nuance, obwaki générique ya monene, dérangement, voilà, dérangement. Après oye Quartier Latin, mais soki même, c'est-à-dire oyo tovivre lelo epa Kiriko, mpona biso moko nde terminus na ye kokozala ta mosusu Quartier Latin. Normalement, c'est-à-dire que ti bato bakomi koakize baorchestre. Normalement nalobaki yango mpe, orchestre nanga soki eza Quartier Latin, donc après Quartier Latin nomi leader na mi to soki ozonga mouvement Quartier Latin, loloba nayebi te leader mo natie paquet. Donc ndenge eza boye, soki babiso ozonga mouvement, ozonga na yo. Quartier Latin, kasi sikoyo nabomi orchestre nanga. Oh. Nayebi so. Bato bamisi na batala oti. Nayebi so, oh, oyebi yangani nalobi yango. Donc abike zonga mouvement ya kobwaka bakina wana ya badansa bosi, naoyelaka osu bajume ko nabwaka ko. Bakina nga makasi, naoyelaka baleader mosusu nesi bawenge bachef Regola, bato balongola, baretire maloba wana yo olobaka. Maloba nini? Neti kaka balongola yo, bautiliza yo, bazwa bacri na yo, c'était pas ça, ezalaki yo moko ozalaki no insupportable na baorchestre wana. Mais non, mais non, mais non, mais non, c'était comme ça. Nga nasimaka makambo nasalaka, nasimaka nandoloba bavérité, bando utilize ngai, donc na ndenge polémique mpe te, po ve nango Ferre Gola na dédié na générique nango. Otikala ve na yo. Na yangiama, mais obokana le roi de la forêt, hein? Ouais. Ah ouais. Mais esika oyo ngai nazwi valeur mpe vie ya Quartier Latin, ngai moko ani amekaki koabuse kani ya biso mwa bakobaye trop, tu vois le truc? Yango mpe nando défendre mopao mpe, yango mpe nando osalaki na défendre ekwata bolamu na oka yango wana donc yango nando défendre le mpe Quartier Latin, tu vois? Nayebi so ti lelo mpo tozalaki mibale. Na nani? Ngaka na Merveille. Merveille Ram. Nayebi so na kati ya Quartier Latin, basoda kuna atikali kaka ye moko. Ah, Merveille asoda, soda makasi, atikali ye moko, daye aleki na baanimateur na kisoda. Ah, yo faut tumba baanimateur. Aleki na nayebi so ba remplacer, tozosepela te. Nga na moni, nga na dernier fils ya Quartier Latin, dernier fils de Koffi Olomide. Tozozona bato na nsima na yo mpe. Na nsima na nga animateur moko toko yakaka beti générique. Oyo yoki te. Ah, nani? Papa Ngwasu. Fufu bakika oyo ekosala. Dimata moninga. Bakika osaka succès kuna, ezaka ya ye mota mosusu mopa po ye moto animateur nayebi so na nsima nanga animateur mota malongo aboka na Quartier Latin, o dernier biso animateur ya makasi aboki na po ya nimo mpo apesaka mpasi, yayaka apesi na yo mpasi nao bwaka bwaka nao, po avant ngai baanimateur mpe baya bazwa bapasi esimba, basiane misu baya mpe babwa bapasi esimba te. Nakosi te, bakombo toyebi. Avant ngai mwa 2 3 4 ans avant ngai yala baanimateur babwaka bagénérique ebeta te, donc mpo apeka ne mpasi awampona ngai nayebi atmosphère ya makambo ndenge mikolo. Na nsima na tika lidansa babos. Tala so batie oyo batie dansa babos, dansa babos oyo 4 2 batie yango. Nga nakoboya, nakondima bindima te, nakoboya mpe biboyela, nakoboya vérité nango rando te. So ata naa na ye moko mokusa mwana oyebisa oyo. Akomi te. Nawesi merci, mais dansa babos eleki. Kasi ye nde makambo, ye nde apesaka mpasi mpo na nsima mokuza mwa animateur mpo oya surtout abwaki soki yadisesa ti ata vraiment boti kokosa contre ye nde moto ambongaki panesu te, bobwaka kaka. Mais sikoyo fo yeba pasa noko bapesa oyo, fo yeba ochapsa omwana. Bakomi te. Bakomi te, moto akomi kaka ye mo quadre. Papa ngwa na se nga mwana bina lo wana ezomi otaba tali. Boso yango bwaka nti cri wana ya bwaki mokusa mbongo, bwaka ngo ndeni? Nakobwaka yango mpe te, nga bwaka cri oyo eza slogan. Neti ya elenga boya bien oya nango, mais sikoyo naluka ezala cri, nalinga te eza mokuse bongo. Yo bwaka lomo boye, omoni cri yo nalobi ntango nalobaka animateur wana na nsima abwaki animation, natika animation oyo aya na quartier lata bwaki animation oleka danse bos, nga tika animation eza par rapport à teti. Quand on fait l'animation, eza te fo oza na belle voix, oza na cri bapesi yo te, fo oyeba sikoyo kolamba cri, kovandisa cri. Omoi ngai nde so nazwi cri wana, avant nabwaka yango nakovandisa yango, navandisa yango, nazwi yango séquence ata ya 4 minutes, donc nakoti awa bapilipili bamungwa, comprendre? Donc tovanda na ye mo mopoto oyoki yango ekomi bamo générique, ye kaka na afuna bo ile maso e bolimbisaka vraiment, nayebi te kua. Esalama soni. E soki ko navai na parent na biso noka, nayebi te. Donc c'est un peu ça. Donc mais nasepeli kaka nde na sepeli kaka nde na bona bombi na lobi. Je na wili mushina azotala yo. Koda mboka. Koda mboka, nayebi kaka kosepela. Mais sikoyo, est-ce que oza à l'aise na carrière solo oyo bandi Kirikou? Parce que toyokaka mpe kosala mouvement ya facilité. Est-ce qu'avec toi ça marche? Bah ouais, bah ezotambola nga nde nayebi soki no aire moko mosusu ozolinga osala, mais aire moko boye, aire moko. Parce que babe musique lelo ekomi nde mbongo, ekomi osenga mbongo trop. Bon, neti nga nayebi okata suki te, nayebi okumba motuka te, bakokumba na biso kaka chauffe, nayebi yango te, kobongisa courant nayebi, donc nayebi musique. Donc vie na nga veni ya musique, donc Nzambe mpe azopambola nzela musique, parce que nabandi musique lelo te, nabandi musique na âge ya 6 ans, nabandi oyemba kala ti naokona naotanga kote oyo kote opusa koyemba kote naokaka musique elengi. So mpe nayembi, moto asepe. So nayembi, naza na nzembo mona ndolela fort, ezalaka nzembo ya yangiama ya voyage bayemba bango tu, nalela shana na nzembo ya mopa oyo. Tata. Te, oyo ya bango tu, oyo bayemba bango tu, bonini okosalanga boye ata oza kodenda lokola ballon, nalelaka shana fort na nzembo ya mopa oyo ya nini ya kozwa nonga na nzembo osere nanga yakozwa nonga yokausanga pota responsabilité na yo naka nanga yo moko yebi naza nanga wasaronkine kaka ndambo tala bandoka banzembo, nzembo ebomanga yango wana na nzembo oyo sere nanga mwa azalaka na ndolele fort nanga mwa moke, bando benga shebi yo mwa moke makambo minene boye, nando asepelaka na sere naya kokake nzembo wana fort, nzembo ya Chiluba mujiwa jiwa muloko yango lwai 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 tuja ata bongo, nalelaka shaka na fort na nzembo mosusu ya donc quartier la terre basera magie, nzembo nini ya bolingo ya solo nalingaka na motema na ngai, yakuba nzembo frère mo nayemba yemba mpe na bamakambo na me nalelaka nde chanda, c'est un peu ça. Sikoyo nandokola na banzembo wana, nandokola nango tititititititi mpe ndopesanga mpe baposter mona mo ya Céline titititi na baéglise mpe ka nde toyembaka, nayembaka nanga église, mais so na na pale nayembaka nanga banzembo ya mopona yange ya nani ya Wenge ya sera bango tu bani tititi, nakomonanga rapper ntina ngo animateur, nazongela église, mais nakomi animateur pa frère de baba na bomage ti bibi bu animateur mpe kaka ya libanda ti nde nakomi boye nde na, tu vois le truc, c'est un peu ça. Très bien. Donc, si on comprend bien, quartier déjà peine makila na yo, hein. En tout cas, latino wana yebi na wana loba mo quartier te bandule ebele to ando beta bakimi so ando bwaka ya te na ando travail na parle rien. Donc quartier la te bake ebele banzembe ebele na yeba eza na yeba depuis parler. Même na bakaraoke nana, so nayembi Madilu, nayembi de nzembo ya Quartier Latin, so nayembi o mwa muzi, o mwa o nayembi o mwa sorozo, o mwa fièvre mondo, nayembi nini. Donc osala mpena okasi oyemba banzembo bato to? Oui, alors naka nga naza na 5 chants oyo bato basepelaka nango, mais soki nakobandela yango te ko. Donc ata mosusu nakobanda ndule 19 h ti 23 h. Nga sikoyo nazwaka te, non, navandela 20 na studio mpo nabetaka baplan na nga, tu vois le truc. Donc c'est un peu ça. Très bien. Alors osala toza mpe na mwa eloko na bato babukanza neti par exemple tozokosela makambo, tozwa mwa jume ya bakeke cri moko boye ya jume. Ale bongola mai na vino lokola ya Yesu na feti ya Kana. Jonathan Mutambala asala bikamwa. Aujourd'hui on doit boire chamolanga suka, toleka tokende libo libogo oyo nga na binisa na bakia bétise te. En tout cas limbisana na lokwa te, lokwa bamise na bino, mise moko mwa neti kaka nayebi te. Mwa kunki boye, mwa neti mwa pembe boye, ye babétise kaka azosala basuccès, ekomisi mpe teti yemba, azoyemba te. Je dis yo moto makambo te naa bavérité, parce que eza baréalité. Omoni, soki moto acomprendre makambo te, faut expliquaka. Non, c'est pas ça. Nga naloba makambo eza baréalité, tu vois. Ti bafan na nga bayebi, bafan na ye so baboya nga, ça n'engage que e bafan na nga bayebi makambo naloba. Donc nayembaka koleka ye te. Nga naloba kaka makambo nga nalaka, nga na provocateur. Obandaki no makambo no bien, okomi suna makambo oyo. Nga nalaka provocateur. So provoque nga bien, faut provoquer nga. So provoquer nga bien te, nga so na provoquer bien. So nga na provoquer bien mpo baprovoquer nga bien te, tu vois le truc. Bato bacomprendre, mais donc na ye na animateur, mais nayemba koleka ye chanteur wana. Donc soki sérieux yango nini nazomona, je ne comprends pas yango moye boyi kobima, je ne comprends pas eh. Mapata ejingi mokili, mais pourquoi journée yango malili malili? Mibali nyonso na nzela balingaka ngai, baavance na nga Daniel oza kosaboter, baclin d'œil na nga Daniel oza komona te, je ne comprends pas pourquoi. Bebe nini ezangi nga Daniel oyo eza na ye? Loba nini ezangi nga oyo eza na ye? Bebe tala ngai mpe, bebe bebe saro nanga, bebebe mbongo ndoto, suka nango kaka na ndoto. Ata ozwi bamillion combien, okolamuka nango na poshi te. Nakanisaki yo nde alibala, nzoka ndoto ababa. Boza baliboso mayele na nsima. Ah, Nzambe, ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Nazalaki kobanga masaro aboyanga e, lelo nameki eboyinga. Plat préféré na nga nazalaki ebela patience eputi te. Eloko olingaka mingi nde ekobomisa yo, eloko olingaka mingi nde ekoyokisa yo soni ye. Omonanga boye te, nazangai te, nazoye kozoka, motema ezosenye. Nakomi na mboka ya si je savais, ya makanisi, mboka ya raisonnement. L'expérience m'a rendu sage. Ah Nzambe, boza baliboso mayele na nsima. Bebe nini ezangi nga Daniel oyo eza na ye? Bebe nini ezangi nga oyo eza na ye? Nayebi te. Oyeba mpe ya Kirikou neti blague vieux na ngai José Mulumba, le beau gars de Birmingham. Makambo na oyembo na biso. Bato musoma. Nayebi so ntango oyemba boye, nga bula oya ala Libanon, oboya yalabi d'accord wana bavie nanga mpena kobayebisanga mpena bando ezaka te oye koyemba ata animation ya bayoki Daniel mpo nayebimi te. Oyo ebimi eza ntima, oyo ebimi eza ntima degré. Oyembi na Debora ya Mado. Oyo toyembi na Debora ya Mado eza eloko esalaka moto azala heureux wana pénitence, titre yango pénitence. Nakotisa YouTube beaucoup ntango eloko esalaka moto azala heureux, azala heureux na vie eza mbongo te, tokozala makasi te, mayele te, mayele te, kasi eza nde bolingo. Soki balingaka yo, soki basherisaka yo, na amour paternel kaka te, amour maternel kaka te, nono, na amour conjugal. Ngaye nazango ya ngaye yanga bolingo, ma vie n'a pas de sens. E ngaye nazango yanga Jonathan Mutambala, ma vie n'a pas de sens. Sans toi Joe, je ne vis plus pour l'amour, je vis que pour la mort. Sans toi belle inconnue, si meya musindondo, je ne vis plus pour l'amour, je vis que pour la mort. Nakoma moninga ya fauteuil, esclave ya bapense, voisine na basusi, sekolela sekokanisa. Ah, belle inconnue, Jonathan Mutambala. Ah, Jolino, Jolino makelele ya kae, nani alinga ngai, apesa ngai espoir ya kovivre, ma vie n'a pas de sens. E nani azuwa ngai ata 2 semaines, ma vie n'a pas de sens. Esalaka bien moko soki ozodenda na nzela, babengaka yo e. S'il te plaît, chou, salaka bien moko soki ozoleka na nzela, balulaka ye. Mpo na nini yanga namonaka kaka c'est le contraire? Moto nazolinga azolinga ye te, nazokutana bato ya bagu na nga te, ya shwa na nga te na nzela yango. Nasala mokili yango nini? Ee, yawe elakisanga ata na bandato, ata na barévélation wana. Premier couplet, après deux refrains, bamba bamba pam pam. Oh pénitence ndana na la vie, yo moko sans bolingo kosambwa nanda asuka se suka e omikaba e ata ya ofele balia na bango. Wana Debora sikoyo ayembi yembi, tozongi sur refrain, ayembi na suka sikoyo na ye mama ye pele nkoni sakombi molendo honorable lia na yo papa ye honorable Daniel Masaro liano ofele esalema bongo loi de la nature. Nzambe bongo bebe nyonso azalaka na mama na ye, aleli bane na Karine Cibangu na ye ya ngai mpe naza sur aza quelque. Ah, merci Kirikou, merci. Quoi, donc, non, mais je pense que c'est animateur. Mais c'est bon, c'est le plaisir. Ozoyemba tellement bien, je pense que c'est pour le plaisir. Georges Kaluma, Omondima, Nani Kodia, Omondima. Ah ouais, tu peux monsieur Madimi, merci. Donc, je disais à mon vieux José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Berlin. Nakasongo Baya José Olomba. Motema, ya Beni Ipenda Barcelone, Maman à Heaven. Merci à Noël Okito, Mr. Uptown, Never Give Up. Ah, Noël Okito, Mr. Uptown, Never Give Up, Never Give Up, frérot. On est toujours ensemble. Et puis Tania Westwood, et pourquoi pas aussi Keno Mukena. Je pense également à toi, Papi Moulouza, pourquoi pas. Grand merci également à Yaro, Yawili et Moucheni. Merci beaucoup pour le soutien. Et je n'oublierai pas aussi Diezola. Diezola, Moutabou, agence de Sapoto, à Tirelka na City, London, Nae. Bango tout, bakomi koya wana, kotika biloko. Merci pour tout. Merci à Guy Basket, Guy Kafuti, Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréable, Bogart na poche, Spero au sol, monsieur le président Gisèle Matota. Et puis merci pour la première dame de Lausanne, Motema Viego Belisha, grand prêtre, ba parrain à Ridge, Andy Louawa, un enfant pas comme les autres. Kirikou. Mwasi na ye moko akokosimba ete oyebi ke eloko koyiba ezalaka nzoka elengi yeyoma bakini elo borango okoba ye borango yo eloko ya masumu okozanga lola toke maboko beta beta maboko beta beta maboko mpona ya Yesu andimaki masumu likolo na yo. Mwasi na ye moko akokobala ete babord desi eza dana terrain. Okoma générique oni? Bana quartier. Bana quartier. Bana quartier ma. Donc ne bondi osi na goût hein, oza no patron hein, soko militaire. Nayebi te, mais naza nde na goût ya obeta musique kani naoloba la musique continue. Donc pe na groupe na. Donc nakangisi bana mai, ezalaka facile te, mais bana mai tobenga bana quartier. Bana quartier. Kombo mpe ya maxi single Bana Quartier, kombo ya mouvement na ngai Bana Quartier, kokoma maxi single Bana Quartier. Générique mpe naobwaka titre nango Bana Quartier, mais na kati bozwa serire oyo naoti oyemba Daniel, bozwa pénitence oyo nayembi, bozwa mpe ntima oyo ezobeta mpe na trace. Degré nalinga yo ezanga explication ya kolinga moto bebe, degré nalinga yo. Evanga raison particulier ya bolingo yango miska le baron ata nakuti yo na mbanda Jonathan Mutambala na flagon de lit mais namonaka te po bolingo no eavegla ngai zuwa ezuwa o oh, okoma refre ya masolo na ngai ta na lisolo bamasa quartier na monoko na ngai ozangaka ti liboso ya miso na ngai otikala jamais kokoma ya kala. À chaque fois que je te vois bébé ngai na krakake yo lilala na ngai yo lilala na ngai lilala na ngai bébé ata esili mai ata esili sika jeje nabwaka Michel Wamba paix à son âme. Donc wana eza ntima oyo ezobeta déjà ntima ntima nde titana wana na bana quartier na oti obwaka mwasi no moko okosimbe oyebi ke mboka koyiba ezalaka nzoka elengi eyoma bakinielo barango okobaya mama ya mbongo masumu baliaka na mwasa libanda yeye mwasa libanda yebi kobina adasa mundele. Merci Kirikou Tomo na biso na suka. Et c'est biso plaisir ndenge opesi biso ba précision parce que ba zone d'ombre mo ebele surtout na kolonga na groupe quartier international et merci surtout pour ça reconnaissant toujours na patron na yo Koffi Olomide. En tout cas, c'est ça qu'on veut hein, la gratitude et aussi le respect na ba kulutu na musique. Il faut oboye no ndeni. En place oboye ata na ndenge maloba, boye ata na ndenge ko créer, ko créer ata mutu mati ninga finga no mopo. No bando créer ko finga. Ko créer na bazona ko. Te boto tia neti na ndeti ve na mo ya gola limbisa na soulever moi point na ndole ya mona TV te ya gola sala ya na lo te. En bon, da ba limbisa nde na moi soulever. Parce que wana bano tinda yo te ezalaki ezalaki par rapport a ndenge mbeka baranda musique nde ezalaka otosonaki moto mwa boyi mopao moto akote kuna nga mpe nake na boyi, tu vois, nalobi baréalité mpe na no vivre, tu vois, ben c'est un peu ça, mais ave pas ça contribue na un plus mposo nalika kuna te bato banga mona nga te engesa mpe yalwa yalwa échelle. Surtout outa kuna ba mon quartier là. Tu vois, donc c'est un peu ça banini yango wana. Sikoyo neti mopao na loba ndobo ye na nini po apelanga kaka aselanga ano ye mono Kofi ano do wando boyo oloba nini, oloba nini, nayebi te. Merci beaucoup Kirikou. Kirikou yango yeyo yeyo towana ye. Alors disque tozonka bon maxi single tozonka ndenge ozomona mpena coffret moko boye. Nde naomona déjà septembre dati ba début septembre déjà bozwa ba audio tout na otyango da na YouTube dia po esili dia. Donc tosela yango déjà, tosili dia bafiche baoyo na tosali baclip te, totia tiango na bafiche et puis tobwaki yango na YouTube evanda déjà na baclip déjà misusu mpe esalemi déjà quoi. Donc bozwa série oyo nayembi, bozwa su deux cassette générique mosusu à part Adjume, à part bana quartier oyo nabwaki, bozwa susu nini, de Kasai. De Kasai. Ale de Kasai, de Kasai, de Kasai, de ok Katanga, Katanga wana ya wasuka coupe de gale wezi fungurume likasi olingi Kinshasa zwa yekindobi yekindobika ele bebe nasalaka yango bien. Tokosukisa nango, tosukisa nango momba extrait esala biso vrai bien. On est chaque dimanche pozo beta. Ouais, chaque dimanche naza na wileri bato tu bao balandaka YouTube oyo basuivre. Donc naa na 155 wale 155 na croisement ya Kabambara na province na restaurant na VIP. Donc kuna bière ya 4500, mais soki oye mpo na Kirikou batie longo na 2500. D'ailleurs na trop VIP libanda nde bière ezalaka soki soki mpo na Kirikou batie 3500, libanda bière 2500 na terrasse. Donc wana eza prix ya boîte. Ya VIP. Ya VIP, ouais. Ok. Donc chaque dimanche. Chaque dimanche naza na bato nanga, bato ya bato nanga oyo balinganga nayebiki bayakaka mpe baoyo baolanda oyo bayebaki te bakoya. Lokwa José Elonga ndeka mauvais José ndeka kin ya Alain Libanais, Nathalie Lifaza Maser ya Michel Kabe ya na borne ya Tumba Nyama Choma staff na ye banini mais ayaka kaka. Donc Anani Kode nayebi ka oya bato nanga pene ebele bamomo de la Marole baka 14 14 bani donc ba Serge Mulindwa ve Serge Mulindwa bazala bazalaka donc ba ebele batoska se comporta banini. Donc bato na nga mpena bayaka yaka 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 na banini Junior Tangani, Jean Guy Galiano, ba Junior Kasongo, Big G. Donc dimanche mpe yo tokozala wana. Ata mwa tour moko esala. Osala bien, c'est faut soutenir baartiste na biso. Donc nde eza nga naloba la musique ya karaoke te, po tofanda te, rien, tobeta bina musique mo toka tobandi basebe na ngai mo toka toyembi banzembo na ngai, bato baosepela, mpo banzembo na ntango abeta, bato bao se retrouve quoi. Baya nango karaoke, boyebisa bamusicien tota ndeti bina file abetika so deux chante ezobeta na marché, soki esala na baconcert ayemba banzembo mi afabrika makoti mwa wenge. Donc tokendaka nango kaka bongo, totyaka ndeti Ibrator abeti mpe kaka denza, totya ndeti nani, totya ndeti nani, Déplique. Pomba Nuance. Album. Album na kati ya banzulu nabetaka banzembo mo azongisaka bato te. Merci Kirikou de venir. Tokomi na suka, message moko ya malamu ekosala bafanatique eya yo eya Quartier Latin plaisir eza nini? En tout cas, bamessage ya malamu eza kaka keno mingimingi bana ya Latino, Kirikou na bino yeyo. Nano longwa te. Donc aza kaka mwana ya Mopao, soki bokosengeli mpa Mopao azonga, eza mpe. Yo moko osenga te, caméra mpe yango wana tatalaka bamission. Yana biso na luka lidusu. Lidusu yango mosusu topesi. Kasi yango wana alobi te soki bosengela azonga. Te, yo moko osenga. Mais la musique continue, baza besoin yoka Kirikou, bafan mpena oyo balingaka koyoka voix ya Kirikou boya na chaque dimanche 155, samedi ya le 31 nakozala na Bibwa, semaine oyo ezoya kuna ya le 8, je crois tozala na Braza banini. Donc naobetalanga miziki kaka quoi, donc nabetala miziki, mais soki pene esengaki nazonga Quartier Latin, nazonga na. Ozonga na message sikoyo baquadra korama na otala yo na. Tuka napesi mbote na lelefo, nalotaki ku lelo, Dieu me voit, naloti vi apenga conseil R9 nayebisaki oti naloti président oya place yango, namoni ba ye jeep ne, est ce que place yango namoni bamisie mosusu bavandi wana banini uyebaki jeep, jeep sikoyo yanga kima naoka soni, naoki soni na kima bo akiti déjà, parce que natemi mpona place atemi liboso ya porte ya paleni, mais pale yango eza ya kuna te, paleni mo beka bandi bu un moment kiti sikoyo ya na banga na biwa oninga polisi te, nzambelanga avandika ndenge ata aba ya fete eti yanga betanga na ningani mpe bandi ando talanga quadre kando mpe amba mo conseil na pe okenda okenda na yo vraiment nayebi te ke travaille na bamasano kuna, esanga nake travaille na bamasano banando mpe anga conseil apenga baconseil wana depuis po ezala ndo mpe anga baconseil ntina situki na tike wapi anga baconseil. Ndoto moko ya bien, tosouhaite mpe ezala réel, ekosala biso vrai bien. Bon, nayebi te, baloba ndoto ata mosu elo okanisaki ata mosu mpe eza. Mosu mpe kozala mpe message euti epa Nzambe. Baya napesi bato tuna baoyo nabosani motu ezala mpe na bato napesi bambote yapi na bato batikanga te, nayebi so bazalaka nanga so moi nalati nanga propre boye na bilamba ya sika, mpo oyo dans un mois awa ata mosusu nalata mosusu te ya sika ekota. Bamama Angele Diasuka, Angele Diasuka. Do bamere oyo batika biso te, bavictorine Malaika, Victorine Malaika, mwasi ya collègue nanga. Merci beaucoup. Alors baza ebele tellement, merci également na bino tout mbala mokobe. Merci pour tout Miyake Kamba, bandeko tout balingaka biso à travers le monde. Boa tellement ebele, Guylain Gantsebe, hein, Guylain Gantsebe, napesi bambote ebele, grand prêtre. Bien sûr, motema ya Clarisse Ntanga Muyembi, hein, femme d'affaires, merci pour tout. Merci également mon vieux Willy Caps Kinkela. Et puis, na mère na biso Mazen Zongo, ya Roger Kinkani. Merci à Ozengalina, merci à Chaton Kolo, merci à Gloria Olangi, merci na bandeko tout balingaka biso na Africa Info. Ah, Gloria Olangi. Tozalaka nini na Africa Info? Ah, apesi bambote trop. Et puis pourquoi pas aussi Steve Kambanga, donc toute la grande équipe d'Africa Info, je vous dis comme ça, merci. Ya le Libanais kande to sola ki. Sika bozali. Na ki no ka bongo. Na eloko moko ya suka obakele biso esa biso na olinga mabe. Ale de Kasai. Deka, deka, de Kasai. Deka, toke. Katanga, kata e, katanga, kata e, katanga, e, katanga. Koluwezi, fungurume, asumbalesa, olingi Kinshasa. E mama gindobie, gindobika, gindobie. Amama gindobie, gindobika. Ale bebe nasalaka yango bien. Ukimaka nga pwani. Aya bake bena kati. Mbongo ya masumu baliaka na mwasa libanda. Ale mwasa libanda ayebi kobina dansa mundele. Ale dansa mundele, dansa mundele. Twadeka. Deya na mambo ebele na kati ya do. Eloko oyebi ke eloko ya koyibe ezalaka do nazwi bakingi ya nabwakaki na bana quartier ndambu ndambu nabwaki yango kuna. Tokabola mapangu likambo na voisin etali biso te, bazopekisa yo kokota makambo nanga ofashe, bazobetanga na ndeni zokangelanga na ndeni ozwanga na ngasi. Merci. Gandi mboma afande fretas eh usekuna zonga nsima, zonga nsima kindobika onade chocha diemba yo diemba san olingi yo mata diemba oyoka bilenga lola alima tila matila nayeso deka sa ezoya toke nango vitesse sikoyo ale mama bina kindobike kindobie ale dekasa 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 yoke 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 katanga donc afo ezaka dekasa. Dekasa. Tobwaki, tobwaki, tolali na siège cri, tolali donc tolalaka wana, c'est un peu ça quoi. Merci beaucoup. Kiruwa moyo. Na bino tout, botali biso à travers le monde. Excellent début de week-end à chacun et à tous. Ba mbote Toza mpe na ensemble. mope Sandra Kazadi, mama Rifa. Sandra Londres. Kazadi Lisasi. Ouais, donc banani susu? Baza ebele, hein. Ba ebele vraiment. Mais esili nango kende baza komasi. vraiment ebele. Toza ensemble dimanche, tokutana biso tout pas na 155 et avec Kirikou. Kirikou yango yeyo. Merci à Ozengalina pour la réalisation et la prise de vie, les prises de vue de cette émission. Merci à vous et à très bientôt. Au revoir. Abonnez-vous massivement à Wande Source, bakita plein na terrain, à récolter l'information et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende! X-Pass.